mbote na bandeko na nga bana Congo bisika bino nyonso bozali vraiment naye kaka po tosolola oyo ndenge nakomi kuna na titre keno peuple Congo lisuma sikoyo motu nyonso aloba soki eza lisuma to nini po ata lisuma soki bocomprendre keno lisuma na bino eyaki mpo na boye cela veut dire ozala so lisuma te mais oyo biso tozo kovivre na Congo na minute oyo bandeko na nga lelo toza mokolo eyenga le 14/06/2020 c'est le 14 juin 2020 bozwa losako bisika bino bowali ngai ndeko na bino naye kaka mpo tosusu na susu bakanda oh, il y a des fois bato bakozwa kanda mais tellement bakanda yango ezoya betranche na betranche bazobosa na bavrai kanda okozwa kanda epa mongumi ya libanda mais tellement ozangi maîtrise ya kanda na oye na ndako gifle obe mwana o n'importe qui ya ndako mpo kaka na kanda ya moke apesi bametre mpe tomonaka yango babosi mpe ya misala tomonaka bango na palene soki abimi na kanda bino nyonso na nzela bozwi kanda na ndambu ndambu peut-être berere yango bokose retrouve te olobi yango erere ya grave tosali eza nini biso bana Congo toyebela yango malamu keno soki oyebi likambo ozokoka kopesa vraie justice nango te yeba bieke yo moto obimi ndoki ya likambo wana likambo nyonso moto ayebaka soki aboyi kopesa vraie justice nango yeba bieke no moto wana ye moko abimi ndoki ya likambo wana seki ye moko alingi likambo wana ezala bongo mpo bato soki bato bakokufa bakufa bongo kaka bana mboka Congo tobanza bien que non histoire na mboka na biso eza susi te ke no histoire moko boye ke no mondele nde moto aya kobetela biso na bavrigile na bapoint ye moko akotala esika oyo ya komela so ya lobi to mpe mawa esika oyo ya komona vimake no na drible bango atie bavrigile bapoint d'interrogation wana siko etikali ke no bacherchere nde bakeluka mais oyo ya mboka na biso eza susu te ke no bazo kobetela biso moko tozo kovivre yango eloko soki ozovivre yango ata oboyi koyoka na matoi erreur yo osali me kovivre yango na esika wana erreur ekoti cela veut dire bayebi soki notonga wana ecubaka soki ecubi yo oyoka ndenge esalaka matoi eyokaki mais yo comme tel oboyi na yo keno matoi na esala okesaka na tonga etonga ekocuba yo siko matoi ekoyoka te mais nzoto no na action wana ekosentir yango bandeko na nga bana Congo mpona makambo nyonso avant oluka kimia il faut kende na source na makambo nyonso avant opesa solution il faut kende na source formule ya de départ kobosanaka yango te soki yo komi no soki ocomprendre ke no na si nayebaki formule ya départ otiki osundola formule ya départ okomotambola na baformule o mosusu okobunga biso bana Congo ifu tozala nango soki tokolobaki no fier kutu te ifu tozala nango méchant parce que tozo kobunga vivant seki tozobunga na baelema nyonso ozo kobunga cela veut dire na navigateur adresse okenda koluka navigateur ayebi soki no okomi mais yo moko ozobunga ozokobunga avec bapreuve niveau biso tokomeli bana Congo bokokomprendre yango ntango boza na guerre tout est permis même ata bozwi information yango moto ayeli bino information yango bosentir oyo aye kodistraire biso me maloba ye alobaki wana belema ifu bozwa yango mpe na considération parce que ekoyede bino ke bato wana basololaka nde na modele ya boye po tomonaki moko aya kodistraire biso
abande kosola masolo na bango na modele abo so bokutani mpe na balivre bokoyebaka système na bango bao baza balivre modele na bango kosolola yango wana bana Congo soki naokende nango na bandakisa bongo pasike tozobunga miso yango ezotala tozobunga belema nyonso nzambe atielaki biso ezofonctionne tozobunga na nko soki na koloba keno tozobunga na nko cela veut dire oyebi keno oyo eza rouge yo moko olobi keno vert yo mpe osali couleur na yo ndenge mpe tozomona peuple en tout cas makambo lokola eza eyenga vraimen biso nyonso efu tosenga vraimen keno spiritualité oyo batieli biso na moto ya mboka oyo ezokomisa peuple lokola keno moto ezosala te eza nini soi-disant politicien soi-disant gouverneur ya ville ayebisa na ndako na ye te en public lisusu na liboso mpe bapeuple yango keno makambo nga na lobi oyo aboyi asala mboka ne peuple wana azobeta maboko te bana Congo ifu tokenda source nango eza nini pouvoir oyo ekovandela biso na mboka na biso eza pouvoir te keno ndenge biso bakongolais teresona eno Kisekedi na Mobutu o Fayulu na Chilombo non ba oyo bayaki bien calculé bapesaki mpe réponse finale na bango mpo bayebi mpe réponse finale na bango batiaki yango ndenge biso nyonso na vie totambolaka face e soki face a nga na lobele yango na anglais vraiment the first one so okoti mpe na kati ya vie yango the first one bongo ekosala sous sentiment trop ma chérie je t'aime bien na vie motu nyonso atambola na face a na face b face b tobengela yango mingi soki ya ndenge face b ezalaki match te ndenge olobelaki no koresir yango na face a sikoyo fo kota face b bafase b oyo ezalaka mibale face b ya mibale ezalaka nini u bakolo eloko bazwi yo ndimi liwa yo olesi bango nkuba moko boye impossible bango batondima liwa yo continue face a na yo eresir eroti deuxième vitesse ya face b merci mingi bandeko na nga na mouvement bokoti na vitesse heureusement bokoti kaka na ngonga o mpe na nini na kati bilembo po tose rappele na bandana na chuchu sali afin na komi na fumu etokimbango vraiment le grand prophète exactango vraiment baprophète bakota avec BBC balmuna la jolie na trois personnes nango bakoti tosola masolo parce que mboka na biso nde tokende bongo biso tomona nango lokola demo politique eza bademo bafandeli na mito ya congolais tout evane tokolandela ngo nazali na paragraphe ndeko moko boye ya kongo brazaville alobi keno Tshisekedi tout autour ezokokufa eza pamba te eza sikoyo sacrifice oyo akenda koloba moto keno bapeuple congolais tokoma bazoba na ye na pouvoir ya kozoba ayeli biso na mboka na biso tokufa tobetelaki maboko beton tobetelaka ye soki nzambe aponi tosalaka nyonso oyo balouange moko badoration moko boye epasa temps soki tolobi yango kino epasa temps mpo biso nyonso toza na kati ya koyeba kino makambo mwasi wana ya Brazzaville alobi biso mpe tozokomona ngo soki tolobi tozomona ngo eloko nini biso tozolingela Chilombo tozala sincère soki toza vraimen ba vrai congolais eloko nini tozopesela Chilombo ntango keno azala président na modele wana aza nango soki nabi kolinga kutu c'est trop grave eloko nini tozopesela Chilombo ntango keno yofanda nano na poste wana président totika na makambo ya bapai tozonga nano keno biso na biso bakongole biso na biso bato na modele Chilombo avandi na pouvoir na ye wana eloko nini tokopesa les chances keno eyo vraimen ozosala bien evandaka wana kaka soki totali malamu bitumba oyo ya Chilombo ozokorite lelo keno akomvuka biso bakongole asali kokelo na ye mpe totikele keno mwana na soki lider bitumba oyo papa na ye atelemaki mobutu ezali bitumba modele oyo ya Chilombo amemeli biso etosolola totikana po bitumba papa mobutu biso
a des messages. Au lieu de pour sentir, tu n'as pas de d'amis. Yo d'amis, tu as ce que noté. Bitambula, tambula, no, les autres, pour les la tête, bitambula, tambula, no, c'est pour les commis. Et le comment il y a un mot. Nous sommes la mouki, na tombo, et le vous savez, les autres, c'est que ça m'a boula. C'est que maintenant, on va résoudre le mot, soutenir la vie pour résoudre la boula. À partir de l'année, à tu masque, nous, il y a l'idée. Pour démocratie, on y va nous montrer que la démocratie, tu es beaucoup ma bien. Si c'est ma démocratie de la mort, n'a ni pas à vivre. Azana, par rapport à l'obstacle, à ce que tu as dans mon gouvernement, c'est une démocratie que tu sais, ok, c'est pas ça. Je mets la marque la démocratie de l'état de droit. Biso état de droit, biso ça la gagne pas de baïbi bala. Et bon, tout va bon pas. État de droit ça. C'est tout un état de droit ça. Voilà les états de droit ça. État de droit malam to vani na pays état de droit tout le monde va no. Bazo filmer mo ba no. Ah na la izi ba kinakati. Pour wana eza ebalite to ba no eza monta eza ebalite moto na soki maso ba lukaki. Yamona ngambe pa muni no abadama sekiti raso ekiti akani mupende ya likola mu. Na lizi ba balobi pe no kingakati. Biso no so pe to bi no kingakati so ngando mo na tala ka kumba kana teno ngando na kwa tonda bia iku step back ko ba ko se ngombe état de droit pays ça na état de droit mais non service de makambo tu fais ça c'est un service tu fais ça là des gars bon peuple biso to ça la so to marché bo tu ka ba photo ba violer bande ko na biso kuna na ki bo ba no ka bo la ba mindele bo mo la police wala dit non beaucoup mo bangi sa peuple na biso wani sama ka na bino mo bangi sa peuple na biso ti mo bangi sa peuple mo pesa bango ba papio ka esa na photo wana mais biso so na ka ba na biso na video sa di block to ba sa ba bibi mo ba bibi yango bango ba bengi bango no ba détourner bazana ba bibi te parce que ce gouvernement zo yi ba peuple et comme détournement mais ce peuple a le que non aïe ba gouvernement c'est un voleur et ce peuple a le gouvernement c'est ce peuple qui ba comment tabaner mo no be mo di ba tane be mo nzungu wa mutuna amu yi parce que il y a des détourner biso le l'autre vivre c'est na le mo de kapuna bino mo ko ba rombo me bimi mbongo mo pende ka weli buzoba titulaire na bazo sur le groupe des gens mais l'état de droit tous les groupes des gens ne faut pas bien dans bino tout bon ça na mbongo avant que ça ne serve avant il faut que bino va man mais comme il faut le l'état de droit il faut la justice sur le yib directement et bino il faut que battre ba les zones que ma mouiller ga battre et bino bazo ba fandi ba spectateur bozo tala mais bo di no mbongo bungi batona de ba mais bino bo fandi no swana ko na bandi ko na spiritualité ça la partie lombo ya solo eza pa mateki no bo linga eza ko ke beto ko ne lenga ko benga to
pesi papa Kisekedi papa na ayaki po alongola biso banzala o Mobutu akotaki biso Mobutu apimelaki biso cravate po lelo tomona bamosusu mpe azoloba no moluba aza motu alataki cravate moto ya liboso tozotala cravate yango komisa bato na monde nini eloko te cela veut dire bazoba balandaka kaka eloko oyo ezanga nango na avantage po cravate yango ere mo boyoka motu mosusu vraiment atia yango alobi ezokanganga gorge eloko ezokanga gorge omikangisi yo moko ojembi mais bamosusu babimisa yango no so oza na cravate oza na classe de vie on ne sait pas raisonnement parce que bazoba base confondaka bango na bango biso moko lelo bakongolais tozobima bazoba na banani mpo na groupe de gens onani babimaki no bango lamuka. Ce sont des grands assassins mpo monguna na biso akomaki déjà fatigué asentir maki no awa nazani esika okimela te ifuna kota fasi benanga bafwa basala biso tozokobanga eloko wana me ye ayebi beke no suka filme na ye ife suka kaye bafwa basala Kanamba ayebi yango Kanamba pe ayebisa peuple congolais ye kolongwa na pouvoir azwi na congolais lisasi na mutu cela veut dire soki bokendeka na système azomema bino ye nde moto aorenie mais jour bino bolobaki no borenie il faut bobeta ye lisasi na motu ekozala na bascénario te olamuka ayela biso lamuka aza conscient na baventure oyo moko na bango ya lamuka azosala biso po eza plan na bango awa sikoyo bavaccin yango oyo moko na bango oyo alobi kaki no nga mboko ifu bokufa mpo ngai deja nakomi mokonzi bino ifu bokufa ata moko ya lamuka te ke no atelema mobilize peuple ke no non ifu to marché to telemela bato wana bakota te bafandi bango nyonso na po bazozela 2023 tomonaki bango wana coronavirus mbango na kosokola maboko le peuple fugate bazowelela koexplike bato parce que coronavirus elakisa bango keno leader wana aza vraiment bien oyo sikoyo ezoyaki no bakovaccine coronavirus na Congo d'abord ekotaki te bato nyonso bakufi na coronavirus c'est son entourage ya Chilombo boyebi Chilombo azwaki susu coronavirus to azwaki macoronavirus ndenge moko mpe na ndulemano ayaki mpe aye kopesa bato ya macoronavirus ça veut dire otamboli na bamboka tu ozwi na oyo ya Ntwengina ozwi na oyo ya Kibeka ozwi na oyo ya bukabuka esangani siko mpo coronavirus eza nango teke no virus moko boye ezoya lokola sida ndenge non ata sida yango mpe atakaka kaka so ekoti na nzoto ezoki eluka siko kote wana bafaible na yo ezali ebimelaka wana yango wana komema yo Chilombo amemi ma coronavirus na batourne oyo abandi kosala na bwana ye akenda kosimba keno ye fa dominer peuple congolais na buzobo basala na Kanambe peuple congolais fa betela ye maboko yango no soki botali bien bato nyonso babetela Chilombo maboko baza na badefo soki boyosana badefo ezalaka na nzoto te tina raisonnement ana defo ya raisonnement mpo omoni keno ere mo bo azosala loka azoraisonne keno wana eza moto me ere mo babi te oyo ife ezala likasa moko bo asimbi ere akozika ya surtout parce que ana adisable kote wana surtout soki ekutani susu bao basiporte Chilombo baadisable double be triple cela veut dire aza likolo tengu to liboko kimpiatu akesiporte su Chilombo eza grave po oza nanu ntina motu ezosala te ntina baphysique ezosala te ebungi eza insulte te me boyebela yango me bato balaka complet soki botali yango mpe bieke no bato complet ayaka te ke no infirme non complet tout ntina cerveau po bainfirme mpe bazala ntina cerveau tomona yango to bamosusu batangisaka so ya makolo nyonso maboko nyonso misu nyonso ezosala me kote wana mate na mabele bana mboka Congo soki tozokokende nango na modele ya boye mpo ifu tosilika kanda eyali me ifu tosilika na bateatre oyo bayeli biso mpo lelo vraimen nalobaki no kamwa rappel moko bokomprendre soki nasolobelaki no théâtre alamuka yango wana moto epesi susu bangunia na biso force keno bogere susu peuple oti na 2023 so naloba théâtre alamuka Chilombo aza lamuka mpo lamuka yango nde moto esali keno akimisa peuple congolais mayele mpo ere babando signe baimpact na bango keno
oyo akosala akoinfluence peuple libabelanda ye peuple abandi kobeta maboko peuple akontinue kobeta maboko ti kolanda mutu wana alobaki maloba wana ye mokeno oyo akodetourne makambo toyoka nao libabelande bolande cela veut dire kindoki moko wana vraiment kindoki ifu tosola yango poelele eza nango tekeno mpo tilombo ya matema minene yango wana peuple wana alanda ye obe mpo tilombo aza mwana ya papa Kisekedi yango wana peuple wana alanda ye te eza kindoki kindoki mpo bolanda ndoki na bino bino mo bomiloki tilombo alobaki yango bekeno oyo akotrahir lingomba tosakani alamuka libabelanda ye moko aza parmi bato oyo biso nyonso bapeuple congolais wana kutu ye akokende cour justice te ya bapeuple congolais bebe tomeme na makala kuna keno akesamba lokwa bamiyibi wana mosusu basamba kuna keno bayibi na bango te me mbongo ebungi momoni na kongo nde toza mbongo ebungi me moto ayibi aza te me mbongo wana nayebi te soki mbongo amoyeke me toyebi keno mbongo ya kongo ebungi mpe biso nyonso toza wana asi tozotala théâtre wana keno bato moko baaluka soki baoyeba soki nani azwi mbongo yango me biso nyonso toyebi moto azwi mbongo mpe mbongo eti misala esaleli makambo nyonso esili mbe ndenge bango bazokolandela bino distraction na mboka kuta eza na occupation so ezali nango na mboka keno bino na bino bana mboka tola toloba keno bana mboka bazo se distrait mpo bazozanga na bango makambo osala na président na bango wana me boza na mongunia oyo vuma keno ngandono kuna en tout cas bana Congo Chilo nasepeli komona yo susu Angelico nasepeli komona bino susu bino mpe bokoti mpo baoyo mpe bakotaki bazaka wana deja nasepeli mpo ifu tokosolola makambo ya mboka na biso na réalité eno susu te keno na baprofesi mpo baprofesi oyo deja epesamaki tokomi na réalité tobeta yango kara me tozolinga tokenda makambo moko boye oyo kutu ekofuta biso eloko moko te état de droit wana ti bosala état de droit na barwandais so tolobi barwandais parce que état de droit wana mokonzi na Congo aza rwandais mais sikoyo totie état de droit na ye me boyeba sikoyo biso moko tobandeko koyaka na baétat de droit mpo ye pa bandeko bano ngai na ndenge ya droit pays nasali nanga makambo wana te yo ndenge nini osali boye état de droit elanda yo parce que olobeki tovivre na état de droit c'est que ovivre na état de droit ovivre na état de droit na ndako na yo na moyibi sikoyo moyibi aoyiba susu te moyibi mpe azolia normal lokola yo mais yo soko omeki kozwa eloko wana moyibi mpe aye atundi yo no yo ndenge nini ozwi eloko wana mais ya yo mais ayebi so no na état de droit tolobaki awa motu soki ayibi fa kota makala batéâtre ezoleka na Congo elobaki nango silo na biso keno salle de cinéma kote botalaka hashika ya banigérien na pouvoir kote na ensemble bozotala soki lovelas kote na makala bozotala Alibaba avec 40 voleurs kote na parlement bozotala kung fu ale na libanda sikoyo botala sikoyo banani bawewa bagangi sikoyo bango babimi bakobo oyo baza na bamoto keno oyo filme twando Johnny Yuma bagangster sikoyo bawewa batikeli bino bamwa place wana ino bino bodistra peuple kwa keno peuple yango wana nde moto ezodiskute makambo biso ya buzoba tozosala mboka ezotambola kaka bongo o état de droit me bana mboka Congo tokosepela mpe mpo bomona yango vraimen keno makambo nalobi keno se lamuka mpo lamuka na minute mpe aza responsable monene mpo mboka eza na occupation mais lamuka azolakisa peuple wana image keno lamuka fait l'opposition mpo asauve peuple wana mais sikoyo bavacte ezokita na Congo soki bango bato bazosala politike kono opposition na majorité toyebi te turo tokóma soki nini majorité kinga kati majorité soki limete soki toyebi te mpo eza te keno eza ya kobatama bango moko mpe balobeli biso Tilombo ye moko alobi keno partenaire na ye Tilombo akenda kozwa pouvoir te akenda kosala ki partnership aza partenaire na ye alobi boye bopesa bola tunamona na ngai te esika keno
partenaire yango mpe aleki akumisi na Tshilombo no ndenge bozali abana Congo Tshilombo azo président azosala danger na mboko mais Tshilombo nakobwaka balouange kuna epa partenaire keno maboko epa Joseph Kabila mpona manso asali mpo asali nini mpo akomisi président bino siko boobeta maboko ya kibaba ya kozanga mutu eza pete keno baza ya kobatama Tshilombo ye moko mpe azobelela biso bien keno bokozala kuna kutu naloba te biso nyonso tolanda na paragraphe mpo erapele bato nyonso keno makambo oyo biso tozokoloba te keno mpo Tshilombo azwi pouvoir na ye biso toza na besoin te keno tolandela ye me biso tomesanaka na buzoba ne me bino moko bokolanda place oyo mpo bocomprendre. Tel événement qui était encore il y a quelques semaines inimaginable. Voilà pourquoi j'enchaîne directement et je sais que pour beaucoup d'entre nous c'est difficile à accepter, mais je le dis avec sincérité, je rends hommage au président Joseph Kabila, président de la République. Aujourd'hui, nous ne devons plus le considérer comme un adversaire, mais plutôt comme un partenaire de l'alternance démocratique dans notre pays. À tous ceux qui ont pris connaissance de la vérité des urnes, particulièrement à la Conférence épiscopale nationale du Congo, CENCO, et à l'Église du Christ au Congo, SCC, à travers vos observations historiques, nous vous demandons de révéler au peuple congolais et au monde entier le nom de la personne qui a réellement incarné le choix de notre peuple. Nous rejetons catégoriquement le résultat publié par M. Nanga. Puisse Dieu Tout-Puissant vous bénisse. Puisse le Dieu Tout-Puissant bénisse le Congo. Talasiko bénédiction Congo. Après parole. Oui, bandeko na ngai soki namonisi bino tikuna boyebela ngo malamu keno soki nazokoloba keno lamuka moto apesi ti kinga kati nguya keno ti na ba 2020 oyo ya bakorona ezokuta biso peuple congolais tozoyeba kozwa soin na biso moko te il faut ka bapaya bazwela biso soin korona ezokuta biso peuple congolais aza capable nana kozwa soin na ye moko te yango wana bozomona keno korona yango nani ekomi kuna te batindeli biso bato baya kozwa biso soin ndenge bamesana kozwa biso na modele na bango mpo na mboka na biso nde tozawa eloko moko eza te keno ya congolais azosala na mboka ne mpo na mboka ne biloko nyonso ya congolais azosala ife uta libanda mpe biloko nyonso ezosalama na congo ife ekende libanda mpo biso moko toomona ngo voire même ntina bawenzi batomate oyo euti chine o loso thomson euti brésil o fufu euti zambi ntina congo fufu mpe basalaka susu te nyonso efe utaka libanda nyonso banzete mabuku euti soki wapi madagascar lutu euti soki ethiopie toza na eloko moko te keno fabriqué na Congo siko ndenge nini tokofabrike vraimen keno bapoliticien ya bacongolais vraimen ya ndenge ya mayele soki nazoloba lamuka bomoni badiscours na bango nyonso mibale nalekisi ya mpo na minute oyo bato bapesi kanambe chance keno régner lisusu na Congo eza de lidero mpo bango nde bato amburie peuple wana badécision na bango bapeuple baotalela bango tosolola yango clair et net de lidero nde mutu bapesi kanambe keno régner jusqu'à 2023 soki mpe tokokoma yango mais toyebi mpe keno na nguya oyo tozokobelela tokokoma yango te biso tosilana na kanambe Tshilombo ye moko alobi
il faut bon remercier bino peuple congolais, bon remercier Kanambe lokola ndenga pesinga pouvoir nga na komi président na bino et non président mboka peuple baza envoûté babeti na bango maboko mais peuple ba babeti maboko biso ba to fandi na musika totali bango to tomboki te biso nyonso komi envoûté pa mutu moko kaka alambaki fufu mais mokili mobimba baliaki fufu wana ndenge pe ba peuple wana babengaki no base basipote bade leader na bango babimiki no opposition majorité ok bango nyonso il fallait pas expliquer peuple ou Fayulu a expliqué peuple que non na wowelela likambo te po peuple bino moko bozonga na archive nani abungi nani biso nyonso efu totomboka te ye pe fo asala lokola ke no ye akorate yango te azo expliquer peuple politiquement discours a utopesa c'est disavantage Fayulu ayebi yango beke no mwana mai wana eza peuple mutu ateye te quelque chose azo yebisa 5 ans avant yebisa 5 ans pa yebi yango peke no Chilombo nenga komi wana eza te ke no peuple ndenge bavotaki ye eza oyo amukonza mboka décider que no botiana Chilombo mais Fayulu il faut expliquer peuple no na ndenge na bango bayokenaki no loi ya mboka na bango ya politique ya nini eza boye 5 ans boye na boye mais era suisi que no que Dieu bénisse le Congo bomoni film ndenge komi ba policier siko nzambe a béni Congo na guerre po azoboya koloba vérité ndenge moko na o mususu alobi vérité malobi na osala ngo na encore Chilombo aloba ine vérité bobetela Kanambe maboko bobetela ye po aza susu adversaire te aza siko paternel Kanambe azalaki adversaire na biso bomona même ti tango biso tolobaki no ifi totololaka makambo na monoko ya mboka na biso na lingala po bato baza mingi baloba français mais bayebaka mpe façon nango te soki tobi façon mpo motu era aloba maloba wana eza na façon nango moko boye epesaka forme mpo ebala na bien ke no ocomprendre mais soki façon nango wana na kati ozwi yango ka na léger boye otikali zoba Kanambe akomi adversaire na biso non adversaire ezalaka nini bokende badictionnaire en plus na ndenge azosolana na peuple bongo ke no Kanambe alongo adversaire na biso Kanambe d'abord aza adversaire to tokende yango meme ata na bamasano bango na bafayulu na ndenge ya politique na bango bazalaka baadversaire bazalaka binemi te yango na biso nyonso toyebi adversaire azalaka te ke no ifa asala moninga mabe ke no alimwisa ye complètement mpo ya gagné je wana te adversaire aswanaka mpe moninga ye no na kobeta o na elamba pembe ça veut dire obeta propre okokufa na ope te mais okozwa mwa éducation moko boyebi no kuna soki nakei motu wana ali aya na bakumichi moko boye akosakana te na baekipe mpe ezalaka bo mais biso sikoyo lider ya mboka na bino azoyeba no Kanambe alongo adversaire na biso éducation nini natieli na bapeuple congolais seki Kanambe na PPRD na ye bango na IDPS na bango baza baadversaire politique ya Congo mais oke Kanambe aza na droit kutu te aza nano adversaire te aza mungunya azalaka adversaire kaka te bato mpo makito no azali pa adversaire na nga mais mungunya aza adversaire te mungunya ye na bafwa basala seke décision nde na suka ifu kaka ezala bongo soki yo obomi ye te ye nde moto akoboma yo lelo bana Congo tokoloba nini soki tozolobela bango tout en général seke bato bamasque peuple congolais que non le pays va bien tokosala politique tokosan sorti na politique bato bapesi kinga kati pouvoir que nous comment na yo empereur du Congo garçon wana ata da ene me histoire na ye parmi ba empereur to yokaki ba Osiris banani na monde ye pas za na chance na mabele nini eza nango pe même atana Éthiopie te kuna bato bakufanda to no amvuki bango po déjà bazaka na bampiaka na bango so na pesi ndakisa na po Éthiopie atango akala na biso to mutu wana akonda lokola moto Éthiopie mpo nzala ezalaki kuna na Éthiopie lelo
tokofuka te bana mboka Congo bino moko bososola ngo kino soki toli tobika ifu tokata balie oyo na bato bazosala biso kino bapoliticien prévane bino mo boloba no gentil ngobila soki gouverneur ya ville komba te se boko nommé criminel oyo soki bomeki kodéclare badroit na bino albi eno oyo alingi taka esala mboka na ye ale bakima mpe bavandi nie boyebi apromettre bino no kala te yumbi moko boyebi fa beta bino anaki soki bozwango na maseki mpo na yumbi baboyaki ayesu yango eno ife kota mabongo yumbi baboya bi bozoka esala mboka na bino ndenge mpe azosigne bino déjà bien avant na kine kino oyo akoboya maloba oyo alobi comme tel Kishasa eza ya ye Kishasa ye moto abimisaki yango na poche na asali kino oyo Kishasa aleboya ale bino boye oyo nyonso ye akoloba soki bino boboyi moto ya moto abima akesala mboka na ye boyebi no moto deya soki asigne bino bongo nini azopreparele bino mpo ayebi beke no alobeli babizengi te alobi mpe bateti Kishasa bana kini mais bozala prudent moto wana aza déjà na esprit mabe soki bino bozwa ye kaka no gentil ndenge mpe tozalaka na kongo na biso moto azosala mabe bino moko na kati ya libota yango bamosusu bakumisa ye mpo biso moko lelo tokumisa bangunia na biso Tshilombo ye wana akumisi Kanambe keno Kanambe yo afe kongolais avandi kongolais akeyamba Tshilombo mpe keno wi ozosala badémarche mponga na bo libabe lisuma surtout lisuma ya grave ezalaka soki oza na badonné ozoyeba beke no moto wana azalaka ndoki ata abimisi mikata mwamba na ndenge nini na poche na ye ezongenga ndenge na kolia te mais yo ozwi yango olieki ndoki wana susu eza yo moko pesela solution biso moko tolieki ndoki na ya Tshilombo na ya Kanambe baTshilombo balesi biso yango susu nanko Kanambe azoreni na propre amoni bavie na ye wana Paul Kagame albi soki mokili kobandela meme ata 1000 fois bino bifo ozalaka bavie na mpo Congo vraiment na areni roi mpo oyo Kanambe akokaki kosala te mpo ayeba bino soki namei mpo ayebi keno soki namei kopousse bakongolais moto bwana moko baopelitanga moto mpo na motuna bango bayebi keno naza mopaya mais siko na minito Kanambe abeti kaka virage moko bobu avandi na ye atindi siko soit disant que non mwana mboka na bino nde mokonzi na bino mais azokoka kodefendre bino te contre bapaya ale bino bolandaka ye kindoki nini wana ata tolobi ke non na Kanambe azokoka kodefendre biso te ebongo ntina bavaccin ntina bato bazoya mpo bafrappe peuple no wana susu ekomi so Kanambe obeyebi mpe akotelema no ngamu na na pouvoir contrat na nalingi yango te Tshilombo beton o Tshilombo mwana papa Kisekedi babundi 37 ans o Tshilombo ye IDPS abandeka yango na bobebe o Tshilombo politique ye abandeka yango na bobebe politique yango ya Tshilombo azobimelaki no aza spere nango biso nyonso tomoni weno kaka na génération ozalaki na IDPS ozalaki na IDPS te okomprendre no IDPS yango papa Tshisekedi ezalaki bamabunga nde boye ale na nsima tozwi susu keno mwana na ye keno asali politique ya 37 ans obetele maboko wana eza kindoki yango mpe yango to biso nyonso tozokomona na mpwasa toloba nini 37 ans bamoro oyo ere babanda kobunda bitumba 37 ans na bango ekokani te na bamoro oyo akotikaka soki na inane ya pouvoir bamoro eleki ebele bamoro oyo ya inane ya pouvoir tokosana te IDPS ebanda kobunda bitumba na bango wana keno bamarshe bato babanda kokufa na bango me bamoro kaka ya inane bozwi pouvoir botya balance soki tolobi keno tosala chaque année ya IDPS ya vie na balance kaka ya bamort bomonaka eno ya une année de pouvoir eleki na bane tout ya bane nyonso oyo bapasaki na le passé na bango oyo bamort bakufaka sikoyo wana pouvoir to wana libabe to wana kindoki bana Congo
Yemoko, papa Batilombo, aloba yeno, bon mise en charge. Pour aller bailler non mutaozo bino en charge, azate. Biso pendenge tozawa. To mise en charge. Charge na biso, lobela moninga vérité, défendre moninga na ndenga bosolo, soki yemoko aboy koyoka, yemoko nde akoyeba sori na ye. Ndenge mo pe ba o ba boy koyoka o to no Tshilombo zu pouvoir te. Ba yesi so no to mesana. C'est que mesana buzoba na bango. Ilo ba ndo biso no boko mesana zani. Ata bo mona ke no azazoba boko mesana na buzoba na biso. Sikoyo ekomi na ntango eno tomesana na buzoba na bango ndenge bazozika na moto ekomi eno toza bandeko tosala unité mboka eza na danger sikoyo mboka na bino bomoi na danger bino bokomi komesana na buzoba oyo boponaki mboka ekomi ya danger mais toyete nono bokende kuna te mboka eza deja na danger te bokomesana na buzoba wana mpe ekoma lokola débat eno te na ntango ya pasi te congolais totika hypocrisie wana hypocrisie bomaka koleka kutu na coronavirus. Hypocrisie bomaka koleka kutu na coronavirus. Coronavirus kutu kochela ngo ba kashi ne so ba kashi solo ba ga banini mbote na musika. Mais hypocrisie te so koche hypocrisie okufa po ba ga ezate kashi ne ezate mbote na musika ezate ozo saka hypocrisie ozo kende na ngo ozo yambango. O biso tozo sala lelo na Congo hypocrisie que nous soit disant que non Congo na biso to lobai que non o mwana mboka kaka comme na muto mboka mais mwana mboka za même pas na lipeka mboka mais bino bolobi déjà non ndenga za akomi na so na buketu wana déjà to tia non na muto mboka c'est bato na mito zo sala te mwana mboka fa comme na muto mboka na ba condition nyonso to yebi que non toza na force ça te non mwana mboka komi na muto mboka pour étiquette hypocrisie. Parce que bolingi te bosalela makambo ndenge ya lebi bolingi bosalela ngo kana te bakoseka biso bifuka ka tota pe no Congo elongo na occupation Tshilombo ni mutazu pouvoir eleki na coronavirus yango na bomona ke no ba nombre de morts na Congo coronavirus na Congo esalemi lokola ke no Ebola biso koto coronavirus yango bato alobai bokota na bandako baobimisa biso na Congo kuna boobakisa bato basemaine mpo na nini mpo hypocrisie oyo bozosala na vie na bino bokosila ya trop hypocrisie ezaka te po peuple eza banda na bango moko Batshilombo baza bapeuple bafayulu baza bapeuple hypocrisie oyo nyonso oyo peuple congolais azosala tokovide ya trop boyebi eloko moko nalo peuple congolais akoma wakamwane sustebe ata proche na akufi omona akotika no osali biso bopo anini oke avant puis eleki nango émotion pe esili nango etikali kaka no kenda na ya c'est pour cela baboma biso batoni na batoni e bato toza s'associer nango te bato bazokokufa biso tomaka vi kaka eza ndenge vi esengelaki même ndakisaka bomoni na États-Unis que non noir moko babomi monde entier bamondi kana ba vidéo na yebi te kindoki yango pe baninga bazwa mais biso siko ata tolakisi bango na ba vidéo que no botala ndenge na Kivu bazoboma omona te monde entier pe badasuki ndenge badasukeli na noir babomi po peut-être ya bango kuma ezaki oyo to bandoko tala oyo ezoleka na Congo eza salle de cinéma iloba nango Chilo nanga kino salle de cinéma mais oyo ezoleka na États-Unis eza siko salle de cinéma te mais siko bagangster bazomeka nanu ndenge nini bakobanda koboma bapepe ka en plein air peut-être yango wana epesi bato kanda mais oke biso mpe kuna na Congo tomona vraimen no bagangster na biso babomaka bato en plein air zoyo aboma soki roulage mpe civilité roulage en plein travaux na roulage na rompe oyo paseke yo tie liboko boyebaki teke no zoyo aza kuna na 20e voiture yo il faut pas stopper lino akita temps ata localité moko eningana te ata zone moko eningana te ata quartier moko eningana te no makambo ekozala bongo te me mbangu na kokama ya baninga po ya bango kuna ezala mungu na sukali me bana Congo boyebelango keno bavaccin wana ekoti monde ekomi nango déjà na minute awa de 2001 ti 2020 tozali na problème ya terrorisme voyage ebebaki na biso banoko balela ba voyage même ata olobi no boya okenda ngo ta okoma ngo tanta
ekotaki mwa malili mpo osambila de la kwesa même. Mais tobanda siko 2020 bavaye susu ebebi soki olingi ovage ifo bamiki ovacin ya coronavirus siko botala ndenge bakabola biso. Mais bino kuna na kati ya mboka soki bozwi courage te ke no bodeside ke no bato wana bakende ekozala pasi mpo bino kuna bakoya koimpose bino ata boovage na bino te bwifi bozwa bavaccin mpo ya bino okoma pemake no bookontamine bao baavage bino mpe bozwa bavaccin mpe eza grave soki toboyi kotelema seke biso moko toponi destin oyo ndenge toponeli mpe Tshilombo destin oyo apesi biso kino bana Congo biso na bangunya na biso toyambana comme te tobanda kobeta na biso soki boxe soki tobanda kobeta football ndenge ezala nango kaka kino baadversaire bobeti je na bino wana bao baganye mpe baye bayambi bao bapoli boseki mpe bosengani banumero ya telefone ke mona kobenga moshe biso tokesepela na coupe po Champions League ndenge na revaki no tozwa tokesepela ngo nanu na kobenga après fête ndenge mpe biso tozosala na bapartenaire na biso toboya te. Tout le monde toza responsable ya buzoba oyo lamuka eyela biso. IDPS kaka te lamuka eyela biso po IDPS ezali na kati ya lamuka eri ya bimi ifale nde bato ya liboso bafrappe IDPS ifezala lamuka bato ya liboso bafrappe soki ISN na bango wana ya Burundi wana ya libaba avec 40 voleurs mais batiki bango keno bo présenter na peuple auto sinanga na bino pacte eza nango normal to keleka na élection bake pe na élection na peuple na bango basala scénario na bango sene simbi to fandi na sima tozozela keno 2023 tozala peuple abolola ndenge nini bande konanga to défendre ce to bito défendre ça veut dire défends-toi soko ndimi na ozwa vaccin wana malgré tout tozo kobelela yeba beke no bande konanga ba yebisaki nga me nayokaki te oyo ekoya eya matondo lisusu na bande konanga nyonso bazalaki na kati ya programme ya lelo nga na suki wana mpo na ye kaka nayebisa bapeple mpo na moni bimaki no bacontener ezokita kuna koto corona yango virus ezalaki babimisi biso tozongeli vie normale lokola mpo ekutu keno corona elekaki aka te keno bato babeleli keno fin du monde tomoni yango te mais bino bato boza kuna bovivre yango mpe kuta ata bovivre te mpo monde na biso na buzoba wana ezalaki soki ezalaki awa na poto na coronavirus ndenge bandi korene boninga bokufa danger mpo bino bozali na bino toujours ngulupa o nani wana azoya kuna o sango ye moko abeti bamaske nde na ye me bato nyonso baye na ye baza na bango bongo eza mpe mabunga mpo ye mpe azosalaki edingwe na ye ayebeke no soki nga na bimi peuple akoya ngulupa il faut osala sikoyo na pointage e wana nyonso mpe contribution kaka na bapaya il faut botimbela yango totimbela bato baveni mike oyo mpe ezodistraire peuple bokomotela bato buzoba moko boye ifali boexcite peuple keno toka ebukaka makala yango mpo bato nyonso baza kuna na makala basali biyomo mpenza te keno ya bato baosambisa oyo baleki biso mbongo libane moko bo bien fatigué bakote na corps mpo bayebi keno ye avant ti makambo keno revese akoza deja atyaule na ye lelo boozela procès marke wana bandeko na nga balobaka nozoba nazoba basalaka soki bozoba moko seki oyo biso tozosala na bazoba na biso te biso nyonso tobimi bazoba na bazoba tozosalaka bozoba moko tolandi baprocès moko boye kofuta biso rien mbongo esi eleki banoko wana basi baleli bango la ata bokondane bango mpe kutu bokoyoka lobiloba ono osoki amnistie mpo mboka eza na maboko na bango abimi na esiko bokoloba no te basali faveur kwani na umeli neti abetika inaneka boloko mboka eza na maboko na bango yo domine na ntemi doki aye koloka yo bande osengaki no bimisa milimo na mabe me milimo mabe akobimisa kotindela ngo kaka ndenge moko na filme bayebisi ndenge no je vais mettre du feu ali fe pepe li pepe onaka nien bazozela susu soki je vais mettre des kake mpe koya kobeta pour peuple nien tozela procès yango lokolaki na après procès mbongo wana ebungaki baopesa motu na motu 10 livres peut-être na ndenge alandi procès rien mbongo ekeye sans trace bovandi bolanda baprocès buzoba bongo bovandi bozotalela o ensemble na mabundi na banani
eza eloko théâtre basali no bazwa bino en charge tina 2023 makambo nyonso vivre wana eza nango te no tosutrila ngo peuple tokumbela bango ndeni ali badistraction nini tokotela bango ali tant kotana mabundi yo fo betaka boye ye kuna betaka boye po baoya kuna bamoni kote mpe makale yindi kote mpe état de droit bozoyeba te bocontrôle nani soki bolingi bolamuka so babe no coronavirus esili na te enfermez-vous bozongi suske no coronavirus eye po coronavirus dene de nganga ya minute oyo matondo mingi bandeko na nga me bopartage yango boyebisa bandeko no oyo akoboya na ye kolongwa na sili couture lamuka ayelaka biso soki kombo na biso liwa po soki so tolobi no oyo akoboya kolongwa na makambo chilombo ayeli biso no wana moto alamuka po buzoba oyo moni lamuka buzoba sali soki ozoloba makambo ya kongo omona wana moto alamuka soki olobi no idps makambo wasaba wana moto alamuka tokoyokela te normalement na idps na ye moko lamuka yango soki lamuka yango bazalaka banani kuna bango nyonso bazalaki balamuka bakosala biso baje awengeta owera so na jibe bakabwani bobomana na bafamille me bango kuna baofete baanniversaire ya bana na bango ensemble papa wana papa na bino c'est tout tokovivre na mentalité ya bamusike tika car musique yango wana confinement balobi musique ekobeta te toyoki te mpo bango moko baloba no bapesai musique esala nini confirme ye toyoki te bamusicien keno bakufi mpo babeta concert te bakomi kutu mabundi bakomi kutu sante mpo nzoto ezopema mpo balala su libanda te na place basepela no c'est la santé mais oyo bapekisa musicien babeta musique eza kolia na bango me kolia na bango ya musique ebetami te me misala mosusu ebande kosala bomoni siko bokeseni bobino bopekisa bango wana eza modele na bango koliela bango bakolela ndenge nini bapekisaki musique ebeta te monde entier me misala mosusu ebande kosalama lokola ngai nakotaki nanga confinement te bande eya ti lelo kayu mpo ya biso eza badirection mosusu siko pourquoi pas balobi no yo ndenge nini ozosala biso ya musicien tozosala te opekisa biso corona nde moto epekisi bino boyo te soki mondele alobi moto mwindu ayoka mais soki mwindu ayebisi mondinga nde mwindu wana yo olekinga mayeleka matondo mingi bon dimanche na bandeko na nga oyo nyonso bazalaki na nga vraimen na omona susu mwana suka tata nzambe aza kuna na kati mpe vraiment na bandeko na nga vraiment shilo vraiment natondi botondi ba bon dimanche na bandeko nyonso balandaki tofungolaka mayele keno responsabilité ya bomo ya moto eza na maboko na biso moko nanu avant nzambe akosala biso renfort oyo nyonso asalaka biso ya mikolo nyonso mpo tosengaka ye te me ezalaka devoir na ye dedano ekelamu na ngai funa soutenir ye me yo moko fo telemela décision keno nakosepela vie yango na modele ya boye ndenge biso tozosepela na kongo bongo biso moko topona toya kosepesa chilombo na baoyo nyonso baasala bateatre na kongo to toya kosala mpe vi matondo mingi na bandeko ingeta